Ah ouais. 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 Ah. Ah. Ok. Ah ouais. Ok. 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 Jamais joueur à boule à terrain. Pour le gars, vitre n'a succès. Et moi, toi, qu'on kata match. La moi est trompé, oh chéri. Pour la ligne, et moi, toi, qu'on bouille en maï. Mana baye, na yembeli, oh, li fobo, mama benga yo. Téléman kende, téléman abayo. Les deux maîtres. Samba bolingo nanga kufele kata ya bato yo basali crash na vion. Nalinga tola ki sanga nzela bolingo. Konga iwana na yeba kite. Umwati. Nakanisa kyo zala ki pomba na bolingo. Zoko zai yole na imba wai. Lifobo. Tele makine. Gwe maye sili na kopo. Gwe yanga bolingo zala ki na maboko no. Nazala ki yeyo. Nyongi nyongi ngai. Comme si on a yo son dolingai. Wana yo gomo le la le la le la ilo pa bloke wa pio. Wana bipu wa de mon amour. Jamais jouer à boule na terrain. Kola la gel vitre na si feu. Ki e mo toa ko kata di nga ja e. Goye trompe yo le loye marche. Kola yo mo dolinga nga le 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 le. Linga nga le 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 le. Linga nga le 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 le. Nalo banani ye ngai mosiki ya mama na yo kintoni ye Lei Nasuka wapi ye libala yo Bebisi Ama upole miga pamba pamba Ye ngai ye Le du maître Patrick Beckham Uwe ama ye silina kopo Uwe ama bali mweza lagi na mabuku no Naza lagi ye yo Nyongi nyongi ngai Okomi singa nkele yo sundoli ngai Lelo wana yo komo lela lela pupo senga ye Mana pipo Engenie Sango boli wana nga kufi ele kieta ya bato yo basali crash na vyo wongwai Gala gala giza nga zela boli wongwai Ngayo ngayo Namoni mnista nga mautala nga yo frana nga yi Jai Zino Jaizino, Yaranan, pardon. Oui, maman solo, bien quoi. Grâce. Pour comprendre, Ndago Yamaraba Paya, Ndago Yesengo, le prince Jaizino. Tout le monde a moi, depuis 2020. Il y a un grand frère, Adada, clavériste Nabiso, il y a Light Music Villanova. Siko, il y a un chanteur, espère, Jaizino. Nalaiki di ba yabi singa pete kago ya na moni na boyka kuda na moni ya partira shabo pato mtanze mbone moko Ata ipe boksalino oyo Ndena abiki Kole ka boyete kwa Jai Zino Prince Na ibike section nule pato tala biso tu sala Jai Zino chef defse sa mwa mikro kwa Tuemba Jai Zino Lei Du maître Lei du maître Jai Zino Yo temba ni temba c'est le moment tondeni. Temba c'est le moment tondeni. Kutondena abo na ngana ya na podium temba parce que na convalescent.
Ah bon. Mais...